grande ma joie de vous retrouver encore sur notre chaîne Étoile Lune Inès TV. Salut, salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, yalelo tokoti lisusu bande konanga na yemoko président ya mboka na biso. De l'autre côté tozana Paul Kagame ebele ya batu bakoya komituna nini ezoleka makam nini, pourquoi mama Etoile lelo amemeli biso Félix Antoine Tshisekedi na Paul Kagame. Problème eza nini, likambo pe eza nini? Bandeko nanga avana ya kokota na muzindo ekozala mwa malamu na ya nanu ko sensibiliser bandeko nyonso penza ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote nanga na yemoko linda bukulu ya balinda bambote na Madame Gracia Mpoi, na pesi bambote na mama Lisi mpitu ya balisi, bambote nanga na mama chérie, mama d'amour, mama Eugénie Zemanga, na pesi bambote kanenge zalaka na yemoko Madame Judith Diampo visa la parisienne penza ya tongo, bambote nanga na Franesse NM Franciel NM et pourquoi pas à Monso Kazadi na système moko ya kitoko pe ya malamu. Voilà la famille, les lotoye ka ndenge boyebi soki ya koloba ezali tokoya toujours et encore koloba soki pe ya koloba ezali te. En tout cas moyen bomo na biso ezate pe tokotikala koyate. Donc à chaque fois que bomo na biso toye ko sala ba émission c'est que ya koloba ezalaka eza bongo. La famille lelo oyo toye na Félix Antoine Tshisekedi, toye na Paul Kagame. Qu'est pas ça? Mama année ya sika, solo ya sika, agrandissement des troisième jambe, qui mobile salakate, pe ezamu kie, mama azo sepelate na mbetu, na gavke, elamuki, feti ezongi, ba mama ona ba problème ya mabota, myome, fibrome, trompe, kiss, règle abondante, ménopause, ata, okomi na 65 ans, mama, okobota mwana, yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobaka te, mokulu makasi, tope alalaka te, tozali na solution, na gavke, bona loposo, totikali sima te, vergete, babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya bamba, oteli lokola lilala, teint uniforme, tozali na gamme complète, ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire, esengo ezali, mama, olingi ovimbisa tolo pe sima, sans opération, benga biso na lombango, papa, mama, yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde interne tope externe, yoka na 2 jours ya bamba omoni changement ya solo ebongo na bokono ya diabète, AVC, tension tope obésité, gavker gros solution, perte de poids naturellement okokota salle de sport teo, na kisi ya comprimé pe injection na gavker ozongi mobimba. Ba produit na biso ezali 100% naturel et salemi na ba plan na ba industrie ya Allemagne pe Angleterre na gavker oko sepela. La santé n'a pas de prix, la famille, la santé n'a pas de prix. Quand la yip sera toujours bateau, batela nzoto na yo. Il y a de ces personnes au baki parate, il y a de ces personnes au batala kate que non, santé nanga eza bien te, nazo yoka bien te na nzoto. So que monique na santé na yo ozomi yoka bien te na nzoto ekozala toujours et encore malamu benga gafker na lombangu aya kusunga yo.
Batu mosusu yango to sala kaka mutu alali na butu alamuki na tongo akweka boye mbala moko na kokufa. Je m'excuse, il y a de ces personnes bakomi na komituna abela ki to ezalaki nini. Batu mosusu bazo tambola na bibela bela na nzoto o bango moko bazo yeba te. Yango eza toujours ya mutu ya pe ya malamu en tant que mutu omoni ke santé na yo eza bien te. En tout cas benga Grave Cœur a shunga yo. Ba joyeux anniversaire na bandeko nyonso o ba o célébrer ba anniversaire na bango. Na yebi ke boza ebele de partout dans le monde bo célébrer ba anniversaire na bino mokolo ya lelo. Kane na lobaka toujours et encore ko célébrer anniversaire ezalaka penza lipamboli. Tant de personnes bandeko na ngai bakufa ebele bazana ba hôpitaux ebele bazana moi ba situation moko boye o ezo permettre te que ba célébrer l'anniversaire na bango mais soki yo nzambe azo bomba nzambe azo batela en tout cas eza penza ya mutuya célébrer kumisa nzambe tombola nzambe na système moko ya kitoko pe ya malamu yango équipe nanga mobimba nanga moko étoile Ines TV toye penza ko présenter ko souhaiter plutôt ba joyeux anniversaire na bandeko nyonso oyo bazo célébrer ba anniversaire na bango lelo. Nos sincères condoléances na ba famille nyonso oyo ezala matanga ba famille nyonso oyo ezolela kande tolobaka tango matangi yaka yebisaka mutu te keno lelo na koyepa na bino lobi kuna na kokende pa ya bakingandi te matangi yaka na ndenge nango na système nango na ndenge ya kibomatanga yango kande na lobaka bandeko nanga étoile Ines TV na équipe na mobimba toye penza ko présenter ba sincère condoléances na ba onyonso bakufeli papa bakufeli mama bakufeli noko bakufeli yaya bakufeli tata mwasi mama kulutu kufeli mwasi na yo kufeli mobali na yo kufeli mwana en tout cas toye na pete nyonso pona koya ko présenter bino ba sincère condoléances na ndenge moko ya kitoko. Courage, courage, na bandeko nyonso o bazo leka to ba olekisa ba moment moko très difficile. Je sais que mosusu dans la vie la famille to komaka na niveau to na moment oyo okomi komi tu na nzambe na salani na mokili. Pourquoi prière nanga o nyonso na salaka e komaka nango lola te ya batu mosusu ba osambela ka muke bazui o bazo lokame yanga eza kaka kale quelque part makamozo simba te. Na eko encourager mutu oyo azolekisa ba moma ya bongo en tout cas kangama kana Yesu zala toujours na Yesu kotika nzambe te nzambe asalaka makambo na ngonga na ye na ndenge na ye peut-être ozoluka musala ozoluka mabota ozoluka libala ozoluka peut-être voyage na ebite oyo ezotungisa motema na yo oyo ozozwa te en tout cas zalaka na courage tingama kana Yesu nzambe oyo apesaka aopesa yo pe na tango pe na ngonga na yo pe na moma na yo na ndenge moko ya malamu. Voilà. Lelo oyo toye bandeko nanga na sujet ya Paul Kagame toye na sujet ya Félix Antoine Tshisekedi ebele abatu deja bazana posa bayeba kepasa bazana posa bayeba eza nini mama Étoiline ebele abatu bazana posa bayeba koyeba ezalaka toujours bien koyeba ezalaka mabete kane boyebi Félix Antoine Tshisekedi na Paul Kagame na minito yo en tout cas baza ba ennemi ya somo na minito bazo talama te donc soki bakutani mutu na mutu osala oya ye eza bongo bino moko boyebi deja ba makambo oyo bazowelela bandeko nanga sikoyo ka ndenge ezalaka to vanda ka boye nini Paul Kagame aye ko bimisa ba video moko ya somo pona koya ko humilier Félix Antoine Tshisekedi abimisi penza ba video ya somo e video oyo eza ya liboso te abimisaka toujours ba video alobaka toujours ba makambo ya mabe concernant Félix Antoine Tshisekedi mais ya tout oyo bandeko nanga c'est comme si alekisi penza akoti penza na misisa otolobaka penza akoti na misisa alekisi na maloba na ye oyo eza bien te et surtout que video wana estamboli partout dans le monde
partout dans le monde. Ezaka ate que non vidéo o ezaka na Congo na biso te. Partout dans le monde, tout le monde a déjà na bato mosusu ba zo tia na ba stati ba ekolo mosusu bandeko nanga en tout cas ezo sala soni ya makasi ezo sala pe pasi pe mawa. Nazo tia la bino vidéo boyo kanga bien la famille. Vidéo ya maloba ya Paul Kagame. Maloba na ye alobi yango na anglais. Nazo expliquer bino na lingala ndenge alobi na olekisaka vidéo ndenge oloba na anglais parce que je sais qu'il y a tant de personnes au bayokaka anglais. Pona ba o bayokaka anglais te après vidéo na koya ko expliquer bino nini Paul Kagame azoloba concernant Félix Antoine Tshisekedi. Avant na tie la bino vidéo plutôt, en tout cas la famille bosalanga faveur ya ko aimer vidéo ya ko partager pe vidéo. Ata soki bobo ya ko commenter, mettez la nga moi j'aime. Partagez la vidéo oyo na moi 10 personnes ya répertoire na yo. Moi 20 personnes ya bato messenger. Moi 100 personnes à éviter wapi unota pour partager mais partagez la vidéo pour que etambola. Soki na nous peut s'abonner en tout cas na kombo pe na bolingo nzambe s'abonner chez Maman Étoiline Inès TV pour que bo rataka ba information te. Voilà. Nazo tie la bino vidéo la famille Tolanda et na rozonga sima pona koya ko sala analyse na ndenge moko ya kitoko Tolanda et on se retrouve juste après. Either I don't know whether you have seen this about Felix, somebody, an Italian family person who, Felix spent many years in Belgium. He was a taxi driver. He was a taxi driver. He was many things of that kind, but even with a very bad reputation. The man who employed him, an Italian family, an old man now, who employed him, he was delivering. The man has a shop, a pizza shop, and Felix used to deliver. So when this old man heard that Felix had become president, he said, "Oh my God." He said, "This one?" Then he told the story. It was even written. I hope you can What was the story? It was like, this guy who could not even do the job of delivering pizza. How did he become president? I don't know. Either I don't know whether you have seen this about Felix, somebody, an Italian family person who, Felix spent many years in Belgium. He was a taxi driver. He was a taxi driver. He was many things of that kind, but even with a very bad reputation. The man who employed him, an Italian family, an old man now, who employed him, he was delivering. The man has a shop, a pizza shop, and Felix used to deliver. So when this old man heard that Felix had become president, he said, "Oh my God." He said, "This one?" Then he told the story. It was even written. I hope you can What was the story? It was like, this guy who could not even do the job of delivering pizza. How did he become president? I don't know. Voilà. De retour la famille Nabandi ebele ya bato bauti koyoka vidéo ya Paul Kagame ndenge azoloba concernant Félix Antoine Tshisekedi. Pona bandeko mosusu oyo bayokaka na bango anglais te na lingi na expliquer bino la famille selon ba propos ya Paul Kagame kande bumoni ye aza na conférence de presse azo solola alors ebaye kokoma na niveau akomi ko banda kolinga ko sabola to ko minimiser kolinga ko humilier président ya mboka na biso tout en disant que Félix Antoine Tshisekedi biso nyonso toyebi ke atanga na Belgique avanda bisika ya bien hein sikoyo selon lui alobi Félix Antoine Tshisekedi azalaki chauffeur ya bamituka ya transport
ka ndenge tozwaka babis, ka ndenge tozwaka bataxi, ka ndenge tozwaka baketch. Félix Antoine Tshisekedi ezalaki mosala na ye. Et après abandaki kosalela italien moko, italien wana azalaki na shop ya ba pizza, abandaki koteka ba pizza. Sikoyo ye Félix Antoine Tshisekedi nde abandaki kosala azwi ba pizza akie kotika yango epai ya ba client. Donc azana mutuka na ye azozwaka ba pizza soki ba client kande boyebi pona bandeko mosusu o bayebi te service ya kokende tika biloko ndenge ezalaka. Donc ezalaka mutu aza peut-être na boutique na ye, aza na mwa restaurant na ye, batu basombi à partir ya téléphone to à partir ya application, mutu chauffeur akie kotika ngo. Eza bongo selon Paul Kagame alobi Félix Antoine Tshisekedi wana nde ezalaki musala na ye. Premièrement musala ya kosala kobanda ko transportaka bato, musala transport na bis, na kombi, na kande boyebi na taxi. Et après akomaki kosalela italien moko po na okende ko déposaka biloko anini ya ba pizza des aki musala. Et en plus alobi tango italien wana ayaki ko apprendre que Félix Antoine Tshisekedi a commis président. Selon Kagame alobi italien wana agangaki akamwaki alobi mutu wana lelo akomi président ye kutu azalaki kutu ata a mesure te ya osala musala ya ba pizza bando kokango te lelo oyo akomi président. Bandeko nanga ba propos oyo ya Paul Kagame envers Félix Antoine Tshisekedi eza ba propos ya liboso te. Jour mosusu pe azaki na interview ka ndenge avandi boyi tata oyo makolo milai ka ndenge bomoni ye avandi alobaki nini tango bitumba na este ezalaki somo. Président Félix Antoine Tshisekedi azalaki prêt ya kobundisa Rwanda. Toyaki komona ba propos ya Paul Kagame ayaki koloba eza na batu mosusu na elongi na bango kaka otala boye baza ba bizengi. Alobaki yango vraiment bongo ka ndenge alobaka na anglais wana. En tout cas la famille babilo mosusu il faut tolobaka penza. Toyebi ke na minute oyo Paul Kagame na Félix Antoine Tshisekedi baza na bitumba makasi. Ka ndenge ba Rwandais na ba Congolais baza na bitumba penza ya makasi. C'est de la même façon bango wa président pe bazana bitumba ya makasi. Mais de l'autre côté ezo sala pasi. Pourquoi Paul Kagame azo atakaka mingi Félix Antoine Tshisekedi na public. Na tango azo atakaka ye bongo ezalaka pona koya ko bebi sa réputation na ye, ezalaka pona koya ko humilier ye epa ya ba président mosusu bazwaka ye en considération te. Na o nyonso ezo koma boye eza pona biso peuple congolais. Bandeko na biso ba congolais o bazo sangana, bazo ya kobundisa Congo na biso, bazo sangana na ba Rwandais, bazo ya kobundisa Congo na biso, bango nde bazo pesa Kagame o mutu makasi. Parce que biloko Kagame azo sala na bandi teke akoti ko sala ngo atana kaka na pays ya Zambie awa. Na bandi teke no akoti ko sala ngo ataka na pays ya Zimbabwe. Na bandi teke no akoti ko sala ngo ata na Tanzanie. Akoti ko sala ngo te. Ata kutu na Angola akoti kala ko sala na ngo te. Pourquoi? Parce que ayebi ke kuna basakanaka te. Batu wana batravaillaka na ye te. Batu wana baza na ngambu na ye te. Mais azo sala biloko oyo epa ya Félix Antoine Tshisekedi parce qu'il y a des Congolais oyo bazo pesa ye opportunité, ba Congolais oyo bazo tombola ye. Ole ba tombola président ya mboka na bango ba préféré ba tombola katata oyo ya makolo milai. Tata oyo kutu koloba azo kokate. Bino moko bomona video ndenge ezali. Otala ka boye Kagame olobi neti mutu moko abela kasomo. Neti mutu moko azana maladie oyo ya 4 lettres. Neti mutu moko akokufa lelo. Dans 4 heures du temps akokufa. Mais parce qu'il y a des Congolais oh ba otombola kaye, il y a des Congolais oh yo ba travailler na ye. Ba opese mutu makasi ya koya koloba di n'importe quoi.
ya koya koloba oyo nyonso azolinga mpona koya koloba sur les réseaux sociaux. Ezosala pasi. Congolais lamuka, Congolais fongola miso, Congolais lamuka, bino bobundisa Congo. Finalement oza na besoin ozala pe président un jour, mais ozoya na ndenge ya kobundisa, na ndenge ya kotangisa makila bandeko na yo aba innocent ya ba Congolais o bazokufa du jour au jour. Bokendaka kozwa ba stratégie epa ya Kagame. Sikoyo yango Kagame bozozwa ba stratégie soki déjà président na bino, président ya mboka na bino ao respectaka yete. Que dire vous autres bino kutu bozokendaka kosenga renfort epa na ye. Aomonaka bino neti nini soki lelo Nzambe apamboli bino bokomi ba président. Vous pensez que mutu wana akoki koya ko respectaka bino? Peut-être makambo oyo azosala na Félix Tshisekedi lelo eza muke. Mais tango wana ekozala ya bino, ekozala pasi pe mawa, ekozala makambo moko minene. Mais wana nyonso bino ba Congolais bozomona ngo te. Wana nyonso bino ba Congolais ezote ya bino te. Paul Kagame aza mutu moko, donc aza na contrôle de soi te. Azo se contrôler na ete. O nyonso ko yela ye na mutu si faut que abimisa, ako préférer na ye abimisa. Ako préférer na ye aloba. Et une chose oyo azobosana eza ke mutu nyonso zaka na passé na ye. Eza na mutu moko te oyo depuis abandaki bomwana makambo na ye nyonso ezalaki ka bien te, azalaka te. Ye pe aza na passé na ye. Ye pe aza na passé na ye. Paul Kagame na ye pe aza na passé na ye. Ata soki akola na famille ya mbongo, peut-être bakoko na bakokolo na ye bazalaki na famille ya mbongo te. Peut-être ye mutu kaka azalaki chanceux ya kobotama na famille ya mbongo, mais bakoko na bakokolo na ye bapapa na ye peut-être bazalaki na famille ya mbongo te, bakomaki kobunda nde malembe tango babande okola. Et ayebi te ba génération oyo ezoya, ba 10e génération, est-ce que bazala na bambongo oyo ye aza nango? Point d'interrogation. Batu mosusu bayebaka te. Batu mosusu batalaka mutu le passé na ye bakomi kotambola nango, bakomi ko minimiser ata soki Nzambe asi apamboli ye, bakolinga bakende luka passé ya mutu. Mais le passé reste dans le passé. To mema passé te to mema ngo na présent te. O nyonso esalama na passé etikala nango na passé. To move on. To zala sikoyo na présent, to traiter ba présent. Toza besoin lisusu na retraiter ba passé te. Wana nyonso ka aya ko humilier Félix Antoine Tshisekedi. Wana nyonso azaka na posa Félix Antoine Tshisekedi aya ko répondre ye. Ezaka pasi. Congolais fongola miso bino oyo bozo soutenir Paul Kagame. Bino oyo bozo mitia na mitu ke no boya ko bundisa bandeko na bino ya ba Congolais. En tout cas c'est le moment bozala na sens ya ko raisonner. Bo rezonaka bo yebaka ke no mutu place tozo kimela aza mutu mabe. Soki déjà lelo oyo aolobaka mabe pour na président na biso oyo aza na kiti pour le moment. Que dire nous autres on a tozui kibokonzi te les jours tokoya kozwa kibokonzi tokosukela wapi tokokende pe wapi. Na otiela bino mwa video wana boyoka lisusu boyoka maloba oyo azoloba la famille. En tout cas papa oyo Paul Kagame aza mutu moko aza ya bisalela, aza mutu moko aza na sens te, aza mutu moko bandeko nanga aza penza motema oyo tolobaka penza motema mabe kotalaka elongi na ye na oyo nyonso ezobimaka na munoko na ye na oyo nyonso eza na kati ya nzoto na ye ezaka mabe. Either I don't know whether you have seen this about Felix, somebody, an Italian family person who, you know, Felix spent many years in Belgium. he was a taxi driver. He was a taxi driver, he was many things of that kind, but even with a very bad reputation. The man who employed him, an Italian family, an old man now, who employed him, he was delivering. The man has a shop, a pizza shop, and Felix used to deliver. So when this old man heard that Felix had become president, he said, "Oh my God." He said, "This one?" Then he told the story. It was even written. I hope you can What was show he doing? it. What was the story?
It was like, this guy who could not even do the job of delivering pizza How did he become has president? become, I don't know. omona kana elobeli na ye aza mutu moko ya jalousie ya makasi, aza mutu moko ya keto, aza mutu moko oyo amilingi nayebi te ye soki Paul Kagame akola na vie ya bien, akola na vie ya mbongo, sikoyo alingi aya kohumilie Félix Antoine Tshisekedi pona nini alingi aya kohumilie ye pona nini soki ye akola na vie ya mbongo, akolinga aya kohumilie Félix Antoine Tshisekedi pona nini? Cela veut dire que Félix aleki ye penza, aleki ye to banda deja na nzoto ye Paul Kagame aza na nzoto moko bandeko na nga mopepeka ya muke soki ye akwei na ye kaka mopepe ya muke kaka eya amikweli na ye akufi. Mais avec Félix Antoine Tshisekedi ata soki mopepe ye ya ndenge nini, ezala ya butu, ezala ya moi, ezala ya kindoki, ezala ya normal, aokweya na ye te. Mais Paul Kagame mipepe nyonso soki ka eyeli ye mbala moko na kokweya akwei na ye. Ezaka pasi pe mawa, ezaka pasi bandeko na ngai bamakambo mosusu eya koteya biso pe na vie bien que eza bamakambo moko ezoleka na ba président, mais eya koteya pe bandeko mosusu oyo eza bamakambo oyo bandeko na biso mosusu bazo vivre lelo oyo. Oza na batu mosusu ozosekaka na bango, oza na batu mosusu yo kanisi keno bato oyo baza famille nanga zoka bazoluka kaka mabe ekomela yo, mabe ekotela yo. Yango il faut tozalaka vraiment keba na bandeko mosusu, parce que oyo penzanga na o comprendre ezaka jalousie oyo Paul Kagame azo yokela penza Félix Antoine Tshisekedi atalika alobi banzoto wana nde bongi na ki président ya ye toyebi te soki aliaka te soki ezaka matila ya batu oyo babomaka chaque jour na est kuna, yango makila wana moyen elalisaka ye pongi eza te, yango kondaka atikalika misisa na misisa. Zambe na bomoi ba Paul Kagame oyo baopesaka pasi pe mawa neti mutu moko aliaka te ye président mobimba nzoto malonga te, santé ya malonga te, azaka neti mais koloba maloba mabe na munoko batu abongo bazalaka batu moko ya maloba mabe penza makasi na munoko. Ata soki azalaki mutu ya bapizza, azalaki chauffeur ya ba taxi, ya ba bis, problème eza nini? Lelo o nzambe asali ye grâce akomi président, akomi ko diriger. Peut-être musala wana nzambe abandaki nde ko préparer ye, abando préparer nde futur na ye, ezalaka mwa bongo na système moko ya kitoko. Voilà la famille kande toyebisaka bino toujours et encore biloko ya kitoko eumelaka nango te. Permettez-moi surtout de vous dire bye bye et à la prochaine.